Makamuse comme la rabiso maman osenga ngote. Combien de bana mibali banda ba tchaba sina ndako na misala mame bilonge tenga mabiso nyonso ndre ba kamie tout en faut ba déborser. Mutabela te mazosila so ko eska odimina na récupérer o. Ya John vanda amobali. Mama toza beau frère. Mais na kanga lupangu te. O to ayaka azonga na bombi. Na kondima na tika kosana na quartier na defele masanga langwa kende. Na ko defa ma pa bosé le miliki. Na sima mama na dollar na ke changer na wento futa ka nyango te na ndimi kosana me bokilo ke na sengo. Na zana quartier na okima mukolo garantie eza mulai yo lokuma famille bebe likona yo na ko defa soko kweya yeba stratégie. Ko ya mukili yenga te talaka poste nzamba chayo soko ya numéro 2 ko mataka na taki te suka na défense. Yo ya biya wa ba ke na bal na attaque au mati défense au kitoza wapi pays au fandeli gouvernement yo ba ke na match yo na bale yo au juste ozawa ki ça so pour nous na petala ko saka na nous na teso ko kita na pesa conseil kufa o s'abonner massivement na la dose officielle. S'abonner massivement à la dose officielle. Bonsoir chers abonnés de la dose officielle télévision. Ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. C'est vraiment la porte reprendre dans ton autrement dit la Mbappé de la presse. Moi je suis à Lissoumou. Ata ba luka na bandenge na ba kwa ba omona ngate ponga na toujours ebende. On avait déjà permis à Sandy Chou, il y a pris dans l'overdose donc ma communion c'est Tokos. Merci pour la fidélité, merci pour la confiance au bon message na copie sabiso. Merci mingi pour bozo continuer toujours pour s'abonner et bozo sala kaka ndenge toyo kanaki. Lelo tozali na émission na biso ya entre nous donc toyembeli bino Pasteur John. Toyembeli bino Pasteur John au bosingaki na ba commentaire tout le monde qui ba appel na bino bolelaki et voilà tozana na plateau nanga et avant ya ko banda émission nanga na kopesa ba bonjour nanga na mes partenaires privés na pesi na ba onyo so balingaka la Mbappé de la presse mbote. Napesi bonjour à ma grande sœur chérie Brida l'overdose mot de passe. Mommy, babi moi c'est pembe moi c'est zanga Lissoumou. Et on a pesi mbote na bosse maman Efrazi ma boussé la reine mère. Maman bote la biso mona kitoko na komba Brida l'overdose. Et pourquoi pas dire bonjour à Sandra Kabi la beauté suprême hein? Sandy Chou, babi moi na popia mukolo donc à grâce à Kazadi maman formidable et à maman Mado Kalanga maman chérie pourquoi pas dire bonjour à Tiga les jeunes patro à Tiga les jeunes patro et à DJ Naman le to mekampe ko solana Pasteur John pona makambu o tozomona ezoleka to mona ki confinement bakanga ki yango to mona ki batia ki biso na confinement en fait batia ki biso na confinement ba déconfiné et puis ba fongoli baba bafongoli babar bafongoli l'église mais batu ba osepela bafongoli babar bafongoli l'église tozoyi baté eza nini yango to komeka un peu ko partager na invité na Pasteur John. Bonjour papa. Bonjour monsieur. Na madame. Olobi? Na madame. Na lobi bonjour maman. Boni Pasteur John. Très malam. Très bien ma case. Ma côté na 5 6 même santé base. Kitoko penza. Merci pour la réponse. Pasteur John, ça l'indéni royo kaba jeune, ba maman, ba papa, ba osepela, ba déconfiné, ba fongoli kaka ba bar, ba boîte, mais ba fongoli ba église Tesco, ba ba osepela pour ba fongoli ba bar. Tandis que ba fongoli ba église té. Ba zo sepela ou bien ba moni malamu pour commerce na bango etambola ou misusu ba moni malamu pour ndenga nga kolangwa na miso batu bakendo kuta na po balango. Kaizawana. Omoni to saka likambo to luli na sia kokosa kwa to boyango te mukili eza nyonso y compris na kati lelo yo ata biso so to bongoli motema to tiki masu mokili mobimba to komi ba santu lo le rutika rozana mabilité lo le rozaka place ezalaki so comprendre na kopesa conseil moko ndenge balobeleli ebeti mabaku meza mabaku te eza lo ya mukindenge senga quitte à Robert qui église kangamana nous pas passer un privilège ici oui selon nga na komona mabe pour pas plexi ba to ba simple ba kendo kutana na ba barba kutana ba mais la problème exact mais na vérité o eza mukili ce que pesi ordre pour na mukili faut que to ça malgré tout makamuto eza dépendre na kolo mukili mais o mukili zo sala faut que pesa privilège pour ngo kutam exemple
tala Yesu tanga zaka mwana muke yenda yaki po mukili eza ya bango ayaki ko sauver mukili tangu Herode azalaki nanu Yesu azalaki bébé bakimisaki ete bakimisaki pourquoi kolum kirabete lokola Yesu asa mwana nga mukili eza yanga nga mtu na sala ngo na tindi mwana nga kendo sauver mukili ya lokola mukili eza ya biso même ange même banani mutako kanga zate na tika Yesu akola Herode ko sala rien pourquoi tangu Herode bande ko luka bo mabana bazoki Yesu bakimisaki yende mwana kolo mukili ya bango me bango moko poa bazela ki peut-être que Herode kufa mukolo ngo kaka olelo bia kufite landa makamna loba oui voilà non mais comment nzamba zela kiti règne ya Herode koma kiti na fin mission ya fin nzamba tele Herode pas sentait que ten na koli pena na nuni mutu na luka ki achanga kali na moni ete ce qui fait ngande maître mais or mutu akima ki Herode bango nde bakolo mukili bango pe basala Herode bango pe mutako dépendre Herode ki okende li felo tolo lola mais comment tant ça ki bébé mukili ya bango moko ba kimi c'est pas kimi ezate ko la kimi Herode bakata fine mukuse pe makambe se songe za mbango mbango po mwana kolo lupangu jama ko la libanda période na sur côté na schéma de romana technique de guerre au moni vie na pesa conseil kolo mukili azana e andro ya makamunyo so achama pesa privilège muso abeta kara akokuto na mbebe ya masekite atali na musika lokwa mopaya me yemu tasala yo na ebite so so comprendre non comprendre yango moni kalikila makamunyo so tokuti na mukili wezo répondre ke mukili ke na liboso nga mutamayele nga sava nga kingani oui na pesa ngo raison mutu aza base makambo to source ko tshaba inspiration kolo mukili faso ya ko découvrir yango na mutu mutame mango na ndenga lingele ndé tshaba makambo panti habité sans comprendre yango na jebisa yo makambo robi na nga wana oui mukili eza pete eza pe kaka pano wana ndomo na jebisa ki mama na nga foko yeba yo kanga bien oboni mukili bato ebele baza na monde entier ba mi pesa li soumet makambo etali bango te po bakosela bango ki baza na mfutema po bakoki challenge mukili te nete so comprendre ningi ko betsa nga libaku na makambo na yebi tolo bakilo kwa baninga basiko lekanga ngani na zana fautif non tikela kata na temps omoni mukili eza harmonie makambo nyose ebima na harmonie mais moko na moko za na rôle asala kaselo emplacement na ye na yebi te so comprendre exemple ngande na za soki na ki église te et l'axi que so na za coopérant na coopérateur ou bien na za coopérant na robonga te na vie pour na ki église te ou bien loka na kene église ceux qui na coopérer pe kak est-ce que na ko sanga pe lipambolite pour na kene église est-ce que so na ke pe église te est-ce que na ko to salwa na tripete ke na bongi sana kuta na nzambe mukili pe singe sen na te so comprendre na lobi voilà non est-ce que mona na moi cité oyo akola vierge azape libala malonga te nanu mona moi si pete oyo akola mobulu na suka bali libala oyo kamusi bakaltuma kinbala eh moi si wana fanda na bino mobali abali ko kamwa na peso ba périmètre pourquoi na lobi boy boyebi ko tia makambo ebele na place obokanisela baninga na panini vie ekweli bango mako mbeba est-ce que ngaso na famille pauvre na zana vie moko ya passe obino bozoli bien ko leka biso na quartier ndebo lekinga na venir malamu non avenir malamu eza basé sur insidio nzamba tia na kati ya mutu mais privilège ya vie soko tanga ozana 1000 chance ko bonga va po mukile bika ke soko tanga ozana fait vert mais na mona batu batika na banglais na français oya masekite pe ba diplôme minene et ça la paie rien et quand tu peux serker akama na kenda boy sana sala mais na tanga trop vie conseil européen yo au moni mukili confirmer ngo bandaki ezalaki ba déconfiner ba to bandeko les récits là soko tali bango pe ba lelo malonga basalite lelo ba fongoli ba bar ba tumi bandeko la pierre que to rozanga mais kena ba bar ba tondi ba tuma sangezo somba parce que mbonga bimeli wapi na kopi ni mbangu pa ke no zonga makiki na masoko na kiti ba renye na repère ce conseil biso moko to za ba fautif ya biso to kosela satan nde matia mikolo satan za kolo masumu tous les mababe lissumu eza ya satan mais makamunga moko na kuta na zo découvrir yango eza so makamba satana te exemple comment mutu ko la aveugle soka bike mutu asala ke mabe amona ete kaka na mungongo soka yoki abanga kae bolongo langa bo memanga côté mususu bongo yonanga to za na fantasy ko yoka na komona exemple omoni côté yama yokanga bien église tanto kenda kufanda toka mateya o bateya wenzi wapi o passer église eza boy linga nzambe na motema ndenge okendeleli avant va na kiti église tango zo longola makolo po kende ko linga nzambe zananu motema na yo o comprendre dans le bawana yango bana soke no yo kanga très bien omoni mukili eza ndenge nzambe salela bo opportunité ya vie ne bandele ko mama na ba venir ba kimisusu to nzambe sala na bango
mais bombama na ba famille me bayeba te yango mona ba chaque fois oya négligeaka muninga ndeko famille po akola na ndenge ya défavoriser to mama na koka kolesa ete atinde pe bandeko moko bazwa mbongo ba comme ça lokola boy na mona bandeko mususu lokola bango batanga ka mona na tanga te muta misala ndako nyonso pa na ye na mona fille mususu lokola azaki na qualification ya bien te bikolo ba français na anglais te yende ba komona lokola neti ba sekakele nyonso moni ependa sana ba qualification te mais ba ko kamwa muto bango ba lukaka bazela ake koela muto wana a venir yango moninga ko juge ka mutu te na place onga na za te ya mutu maloba nzambe ndenge batindi yo soko moni faute eza pepesa biso nyonso leçon po likambo ekomeli yo kokomelanga na ko jala jamais arbitre ko séparer na makambo na moni mabe pa na no beta trop moni azui ngana ko seka yo oui bongo makambo ngam no ko sala na sima nga so ke kumdanga mbeba ope ko seka nga banani yango moni mukili soko moni mutu moko aza frappé eza muyibité ki muyibi bako limbisa yo tuko mesama kama mukimpe atalité nzala nde sende tinda kiasani aiba mais na makamu suso ngana choli yo to yo cholinga nzamba kotala zekela munanga lokolo zo avantage ya kozoya zuite se ko choliye zelo mona ndenge ezalaka nde badega yango moninga no ba chaque fois challenger netinga o moninga na kipaka te mena mama na décider ponga moko kolonga fona bimiselanga elongi nanga na moyi na lesanga nani okosekanga na makambo eza ya ngamo ko nortikela ngona ni pasa ilanganga ngaso na chelongi na moyi te sans frère oyati na vie kotaila bande ko libanda eleki muke yaya na ba lokuto bakota ata zobela ata monika mokate lekilo baba refungami pia keza yaya e kingo e kangami yaya loketu na ngao na mona moyen te o ba tapoto ba ko kamala ndi mona ngoso mele ka kuna koma western we monegra soka tindi ye tango kozwa orabeta kalkike ya ndenga tindi alokotaka te asala pe musala ninyo ngana ko sala pona bongola mbongo e mata nga pena ko dépendre na vie nanga na so ba vérité à vie o so yo kanga bien kaka ye wana na poko na bad ake et puis chez bango sikala kana mama botai yaya tindele mbongo abetiri so na famille te ako se place ba camarade ba ke na bar ba sa tapage titongo bana masolo ki alobi ne kaleto saki danger ba mona ki biso ba prêtre mais vie na moko zo mona clerc venir les awap na so bano makambo so yo kinge komela penga par amour or na vie et to komi na période moko église côté ayote vie kako to zo mona na ba difficulté na ba piaka et personne de sagesse ko koma mutu ozumi tu na teke batutu bana bamboka mama alamu libanda ba jamike ba komi déjà bat ba bonga te mais ba komi na mo avantage ya ko luka mais awa au moins na mtokomi na ba 30 ans 35 ans 40 ans azofa no chez bango o remarquer muto ko bane fautivité a encourager payer coûter na coinsage et puis azo bon manjoto no kende cop mais mbonga azozwa ezo bi me suffisant par rapport au foot là ça ta un mois pas na ye moko na te so comprendre na biso ba misiso bibota bota vous comprenez ah petit nanga yaka nazo toucher mbonga malonga tina beta coopérer na suka na ba 50 30 40 moi si na ko sanga pete poso ko la cha moi si na ndako moi j'ai mi moko ye pampa to fandi o remarquer ka salaire matité pia que ça difficulté ça kaka ngawana deuxième mois à 3 ban siko après na ko motela siko yo ba famille oh ya penda poto kenda poto sala 10 za moteur mabe ser na biso na orozo pesa ya na o faute so tali paramele sa ko kaba akabela okut ebele oyo kozongisela jamais nete so comprendre bera tokota o remarquer musa longwe wana komo kota ngoti na fufu ndako mère na biso banda na cha mumi na ngazema koma fo badia tshela ngana mwasi na ngeza yango te mais tango zo kama $10 après ça kata 100 francs tata balubi mère fufu eleki na ko pesa monto sombe kolo ya za kana ngoti akobi malibanda sala tapes to ba fille ya quartier pesa ba 1000 futre ba tike ba benge ya quartier ya doyen ya shikito mais chez bango apia carrière mais tango ko mona fufu ba ko tikele ndimi na petit na mwasi e komi rando petit nanga o nazo kama linga na ndaku te yo fufu zo tshela kanga ke banga na ko pointo miko na bana ba erreur wana e comme la biso tout ya mo na zo bano mama nani ya kote ya nganga moko soki nganga moko na zi conscience ya nganga moko te makam na zo bisa yo comme ma bible ko kende église ko zanango bien ba verset bible na ko kanga na ko to sanzambe mais pona ko zo vi na nge simba avant nzamba puyenga fonga moko na zo conscience neti métier zanango moni musa zo sala métier tu yango okuta na ba circonstance okuta na sengo nango okuta na pasi nango mutu musu soko talendenga zo sala ya fanda zo peso faute mais asala rappel côté soko yoki ya commission goy bo sepeli me bobi ba piake kenda ka chola kama mona ke lobo kuna makamezo ezo marché o kama vie za compliqué lobo kuna papa bon to ebandenga banda batu mingi batka na retard à vie ba mona badingana ba banda ba kama ba lokola
bango nde baza ba joueur bango ba supporter or na vie biso tout ça na terrain nani akotika nani patela nani comme supporter ya moninga yango moninga kopi na nga na ko yango sonité même na moi nga to kokuta no kotama teto benga ta difana zo kate ya teke na becho kara na otambula pana saka formule mi se so mona kanza na okay makanisi na sina koma kasangulu donc donc na otala ka donc mission d'état là nza kwa moi likambo action mais na zawana te pona ndena okende wana ba calcul tant no koma na bandani ba schéma conseil na to pese omona ka mutumsa bimi tongo azongi 19h donc zo songa na kati ndaka moni pana bango ngo ava kota atemina pembeni on dirait muto abungi afai na sans état zo tala pana balo kwa neti ngambo ebale donc ale récupérer na pema kwa box muto ke ka ukabonga kota po kota utima yo mutu so pese mbote oni saka mutu na maladie donc bisika uti a Congo la koti na makanisi et tiens nzoto mingai ba rotila makole lembi donc mutu ko mona kwa neti oso mona mutu asengi faire du monde ça tout bela c'est tam kilongo suka kaka nzamba ya poso mona tongo ti poko mama na mokata tombo mutu koti na c'est danger donc mo kamita bi onga na kodai mama kabika oza ka faire du monde ngape komelanga ngam komsino mona ba kake bana benga bia oza ka faire du monde token pour na fanda ki tongo ti 17h mama na mia côté na defara mapa ba zuité ba tutuna sanga ka tozana ngote ngama na temi na bi na robela yo so ba lo kwa koy na fa penanga o danger na bandi na ma ya frigo na ma zo simbate na kena ma ya pompi pona zo stock na kota na ma ya pompi o esanga kwa ngutu ku etuti ngala mi chope ko lela obi na mela mena ningisi mutoka mutabungi mena kati ya lopango na bakanga le za danger ça na komi pourquoi nzamba linginga yo kami sumolili yo mwana mwana ki mwana moko quartier o akota lopango na biso pembe na futelaka loka balingi français mingi mana ngwaza muke basombela ke bombo na benge na kubata mana kata bombo na enda ndambo nga biso kite na odaya na kata bombo mena ngale na kange munoko lokwa assassin ongo krieni etabi yo di tu vois yo kama na ngabi yo to kenyama na sauver tatala oza mboka bagar ko nuna ki sasa foza mama na tembe so ito ko kufa ko talo zo kama zo ke simertia ko kama mama ina ki ko kende qui ça folongo la souci de deux chamutema ki yungulu oye coach etikali so saba chenge baka na foule ngato finga ti na sans so comme kufi na cravate na roti ndika na juma 500 na ngana zo kosa ko sexabino mena ke na malewa na bona kene mbangu to sabisa to zaka tala oza mboka mona pesa ba conseil batu mingi bazomona difficulté pays bata balima kama minene nga kisasa na kokata il faut to za remaniement yo c'est la remaniement koton dans nos arena ça remaniement bino bosaka na mboko yo ngana ko fandela TVT ata na landa film kala sera ba zoro banda na ko mona 100 francs kaka ngato te film bimisi kaisala na bi ata film moko ya nani soko chenga 2 minutes na bando nimba na za wana te menga ko patato ke pepa wese ba futi biso te ti 4 heures donc tala ko aboy pa bi kana to toucher te mena nimba weza te so ça baninga ba ko kimanga na mbo pesa ngana yebela pour qui ça sont ngana remarquer pour pesa nga valeur fona ta 100 francs na poche so ko zangi 100 francs même ba petit na ndako ba ko chola yo na zo ba no vérité partout au tambo makwa muyibi explication mutamo bola so ka zanga ta 100 francs ba yo ka keli kolikolo o ko le ba makamba bien so pesa mko bando chola o mute bouger so ba moni action simbi après ba pesa au réseau ya lo ba ki na bien o komi zoba ko zange za bolo le montala no pesa makamba mona so ndimela nga compliqué yango moni concernant pesa so ko za muta mukili netinga longola makambo enfoutement la tayo o mondo sana boya kama solo ba enfoutement yo moko taevi difficulté mso comme langa tanto c'est quoi la formation nzambe bino mso kanza acha na komi na fona bongo menza mazo mwana so ka pesinga mbongo na kufa avant Alex ngona na kembas pona sa formation na kemba ato moni mona mukia bongi avatale na musika vie ebanité ko koma mpaka izaka kama nzambe ko tsema million na banque nzamba boyo nuna nete so comprendre non non moi tout à l'heure on est toqué les biloka diat mais tout à l'heure santé ko le comme tout à l'heure on est ponge pas les biloka au réchaud vie tala mabala biso ya to fanda so tali moi sinanga ngande to lala ma watro est-ce que le quand on a l'air on est toqué moi sinanga to bota bana batengama jamais nete so comprendre so tali nzungu to lambela na moto ndio bakani la ngubele ka mwindi likola milinga est-ce que misaka baso so robeba so sinyo na kati ya zaka kitoko nete so comprendre non pas sur périmètre est-ce que le quoi moi sinanga to sukola bien te o babandeni to la trabilamba tombola la réunion est-ce que mkola fait to kete blamba tombola ba robeba so to kota pe blamba za tombola na tuni
yebaka chez ma fille moninga nakendaka na vie ndenge nzambe azomemanga naboya lofunda kopesa bato reso bakumisa ngame na kati na souffrir na vivre ndenge na za emonani nazwi emonani te sekanga lobi tokutana mabende liwa championnat eyaka na makambo so ezalaki kitoko te fo kuta mpe na babiscade conseil napesi yo moninga tellement nayeba calcule pasi ya vie nazaka natyolaka mutu te epuis nakipaka mutu te kopi nyonso komemanga soki eza ya 100 francs ezala ya moderne basekaka na bato nyonso benganga tokosala yango profiki na poko natia 100 francs na poche namema sachet na ndako mwasi bakende papa bana uti kopi aye na sachet nda naza bagarere ya vie yango moni ebele bapambolama sakende église à partir ya courage mingi tokoti na église prière mekobimiselo na moi toyebi te bilela lelaka baplainte seigneur olakaki nga na janvier tokomi juillet yo tata mwasi abotela onoko yo saka na via yo nano tambola koza na courage mokoti na place ya bakoka sikoyo bakoka bakosenga nani tomona baona quartier baningi bake kopi ya zotyola soki azongi na sache akumisi yo opesi ye desa akumisi yo monete metre soki opesi ye rien atongi yo baza tala ebele koma toza na terrain yo mipesi repos arbitre siffle okenda mitan sa cause ngana tchelongi na moi baseka te na waka mama soko olamuki otchelongi na moi tambola nzambe ayebi ndima okende kopo osalaka efuti te otikeli nzambe nyongo nzambe azebaki akendaki kopo ezwi te tour na nga moto na rembourse ye ke ofandaka na quartier omoni aleki otcholi oyo aleki oseki kokomparaka bavie ya bato okatela vi na ongala mozaka courage te namona bango ebele nga sana koesika ya 35 ans nakoza patron nakoza kwa vie autant yo zokatela vi ngalo ndilo olalelaka nzambe na tola fo ya mokili sakana yo bebi challenge te tala bato bakomi na ba 45 ans tala kobima piaka eza volonté moto alingi te ambiscade ya vie mingi bapima bapiakere bazanga courage te force vie méchance eyela ye te mais susu bakutana bafamille oyo bakangele motema yango asufraka bongo yo obetaka tolo mpo bapesa passe en or omona ata mikolo na match te oyo atie bakende moto apesaki passe keba na vie conseil napesi omoni biso toza to bamama na challenger moto lokola nga kwata vie nayeba nalelaka te d'abord sobenga na matanga na yo na kolela te mpo me ya miso ekauka badifrite nange benda tous les mains ya miso na vivaka lokola nyama obeti nga mbata bano makambo ya sheme omoni nga kote kope eza kote mutu nange eza natalaka te nalata veste cravate te wana eza makambo ata biro nga lokola naya na don ya biro te kwata bimema mema omoni za na quartier bato babonga yo ozala mobola ndako ya kikuku soki ka epa na yo ozalaka courage obimaka na triko elemba lipape ekata na kobambaka nzanza na miso na bango mais soki sache ezongaka chaque jour na ndako basi nyonso ya quartier wana bando mpe soki ya mbota ya shikito ya mashaka de ozongi mpo ebiki bamonaka sa sache oyo na biso soki ozongaka na sache na ndako na yo bato ebele bando ya kokota kotala te fa mofe manzoko bazelaka fufu ebela mpo basenga ndambo oyo na biso bakotala triko elemba te so oza kopera mama kopera ezaka na to du jour te kopera mpe badelifrake na église te mpo azaka déjà attaquant biso bagoygoy ndele nyonso ka mfutema yaka peti oza na mfutema parce que eza mfutema akenda bana bamasa omoni nganaka na mfutema makasi oyo ayebi so ya mfutema amona ye wapi mpo bambela ye yo mpe bindima yo bibi yo mo nga na sala ntina komilo eza don kovive nange eza nzambe soki bakwata na sala na daya te bongo epesi tala soki ozoyokanga révolutionner kopesa ata pouvoir te satan ndenge aza wana ata topriaka te satan koboma mutu te soki asangi permission mpa nzambe te ata kutu mutu wana asambeli te kombene bato ya biyoma batambolaka kindumba masanga badringi ntina 100 koma yaka na ntongo mpa komi ndako mazotuna ndenge nakomi ndako nayebi te estce satan kobomba mutu aboni te baninga bien yomoni tolia pete so compagne nga challenge esimba te toke nakufa pauvrement fou soki etangama te nakufa la riche toa na vie estce esengo mobola ekoka te pasanga mbongo esengo patron teleke mobola nebele soko ngindi na $10 na ngindi na $1000 biso tubo ngindi muta $10 okuta na mwasi akolinge dépense za $8 $2 tiango na compte compte muta $1000 osaba dépense ebele ngata na zwi mbongo okende poto te baningi basaka ba voyage à congé so na zwi mwasi na bana toketala koko na mboka tozi balinière eza voyage te eza voyage biso so to voyage totiki kisasa olengisanga nani na te so comprendre donc ça a idée kopiaka vie avance te soki mbongo ebimi nanu to kotya mizi na kaka nga na tambola selo calcule ndenge epesa melinga yango moni nyama lokola puku akokende osala kopi te na mbembe akofunde noki na te so comprendre puku so azokende kopi lobaki etambola na mboloko papike bango nde batamba ya mbangu schéma vie fo oyeba place oza conseil gratuit longola makanisa moto apesa kofoti koya na défaut oyo lokola obonga te nzambe ayebi yo te lokuta ngam na yebisi yo mutu na mutu akosala role akalkile afi nzambe atyela ye matiti kuta bima verme ezaka ndenge moko te
tala matiti couleur moko pusana ya basende banzube elala tala tabana musika on dirait l'air matiti nyos pusana pembeni asotaka misusu comment que ça matiti masote misusu que danger pe eza Nato so comprendre. Nano mwana teke muta e pauvre akolisi bana ndako ki locataire me bana stress na salaire mukeme ba nuni pe. Pe ba so kama comment tata mbongo muke akolisi bana ebele pe ba nuna bien. Par rapport à mvwa mabana ramisa tumi balé mais tale bela mbongo atikufa tika bana désordre. Kimia e utaka na bomengo te kimia utaka na calcul motema na ndenge nzamba cheli. Yana mutu muso mone pamba bona miso ngai. Kendo te la charge za ngona ndako leki ayo nanga. Mais mutu muso ko leka bansi na voiture mais nzoko ndé locataire pas futa ndako matata so na voiture bobangiye l'escroc. Il y aura calcul base compliqué. Si vous avez un terrain net, tu as copié une faute. Biso tu vas jouer, tu as un coach après sa biso faute. Il y a un terrain qui a giflé. Le man a un matin, mouké, to kita, mouké. So il y a un bête, ma béco, t'as tigné 6 matchs. C'est qu'il a foutu, voilà. Naza nanga piaker matina comme na agent nzamba lingi nga. Comment mutatongi ba budinga kufiche dinga piaker na socha pays kaka mais tu le titulaire. Que bayo. Ba poninga na coach na sala. Et voilà pasteur Anthony to bak sa question. Parce que le bela konde ni ndé to mona ba couple mon boyo mona. To moni moi sina mobile ya sa ndumba. Moi ça na ban et puis mobile ndakenda ka musala ko luka boy. Moi c'est même bilo nyonso ndako akimi nango atiki mobile yolé là quoi. Sans kotu na mobile. Ezalaka. Soko moni bongo moi c'est comme na niveau calcul zéro. Po moni moi c'est na mobile. Biso to na privilège à ko lobebele par rapport à base. Moi c'est ça le gardien. Gardien ta barré mindu que ma question bo chebite match ka 0-0. Voilà. Mobile ça le numéro 9. Chabi peut équiper ga et gagner. Moi c'est alinga mobile pour na bomengo tende mabala ba jipe ka bana te. Moi c'est alinga mobile à partir à courage aux affection de bosolola. Ah mona ko yaka na mukie. Mais timbela ke na mukie yaka na ngo muto alinga mkolo ko sebele na kozana kimia. Mais mibale melelo ba koma so kaza na moi mu fils ki alingi moi ça cheli to chena ndako esili. So kaza pia quand même la ramasi masolo surtout accompagner moi ça yoka. Mais so kaza mbongo changement de fréquence. Ko 4 mois si mangala makasi so pesi ka mbongo fufu ko mobile ko mkemke na keta la massa. Comment tango za kapia ko tambola mingi par rapport à mbongo na poche. Yo mo masi msata mobile son alandi et danger na botane bana na salaire. Moderne so mo na ko changer ka tenga son alandi libalo ko isanga. Yo mo na zo préparer pour ko bombe. Surtout ba so par na ba fuite information bi na quartier bo na mobile mususu aya ko mina ndako rakota terminer na kwazo sana ba fi wana. Ko lo mobile penda bi mabi aya kana nute aboniko apesi ba fi a quartier valeur ko le kamwa sina na ye biloko ne se makatale belé mibali moko pete o bala mibiti no bala la te fu ba peso kura libala. Yo moni mabala mingi ke bino ba mitan lo kwa na match pe mi sa motif. Donc na vie fo ba ninyo lingi. Ke ba libala ba mekango lo kwa mungu na biloko te. Libala eza soko lingi lingamba la moko. Moi si soka lingi na vérité to tangati na sa moi si atangate soka lingi na vérité. To li amasi na kata chambre ki tonge pour sa mobile 80% bonga vie. Magota ke na no copité. Mais bloka sur ba peso so na coaching eza normal. Nazo mama mamike. Lelo yo ebele ba sali ba alliance mais bazana calcul ko tshaba sina ndako ba bi ko tambula vérité te. Comment ma papa na biso ba kenda ba mboka mama ya atanga tabi ko koma kombo na ete ma gérant ba ndeko mobile na biso gérant sa mama na kati ndako ndimo tasisa ba université mais soko tala ta kombo na e aibi ko mate na gérant ndako ndenge nini par rapport ba fia lo ba tanga melibala mafwanga so comprendre calcul foyeba sagesse eza différent d'intelligence lelo ba tayi bino intelligence peso binisa mbongo bo vivre mais ba bombeli bino sagesse o enunisa ko mutako makoko ndengo busangi beaucoup si nzete pour bomoni mang bobo misi sa nzo ndenda tre misa nzete na te so comprendre so comprendre calcul comment na ke schéma yango monitor rata mapambo li poto bero to sa ba conseil ba tutu ba nuna tous les papas maman lokaba nuna ba bongate comme faux a repenga tolini papa wana or tolina ye ki bon pakati amona tro ndeko te ya yo sangi sana savoir vivre na mukili ndo baksama pokoma to boy to ba maman nyoso ba nuna a repenga tolite comment ba maman kala bazaka ko so ba zemi to ba teti ba robota ka ke bota mais vous en êtes dans zemi bimaka modèle mo ya bon mona tendenge nini sagesse netinga na beke papa ko taka wesete kala ndo atanga me makantina ke no sukola saka nyoso ku kuna nazo manu ba schéma mais lelo makamane sila soko te même na école civisme za rasute to pesi valeur na mutu to sana mbongo so monika mutu na mbongo prêt on dirait nzamba lingai makasi ko likabiso babola orte ko bon iso bokumi sese andi bokanisa te keba biloko musu bolulo na moto pona solo tanto bato balera musuni ba makasi n'habite so comprendre tambola ne kenge périmètre la vie nga salela esengo na yo côté nzamba memio na direction makamusu to kotika ko kokana te mais ki mena mitema izaka ka uzala piaker to mbozala exemple moninga na moi si mo galelanga fort petana tana kosieti na 100 kuta lela lukuta na ngaso na kosieti na tango te na buto ala la raté
na kolaki soso na poka bana Thompson e bana Thompson bazaka elemba lemene tenge be bawana na banda na timbela ke bandinze bomaka nango mutu te soki ekoti moto chauffe makasi eyindi ba virus nyonso mataka dekaka ekufi bambolongo mona pete wana ko banga ngote soko cheka tomate ya mbuma ebeba beba na bwaka na kati soki toki bien meke za lokwa sardine na fufu omona ke pile ba soso nyonso na quartier pile mbongo ne kenge po bata quartier so ba koti te ba kotambusa basani pesa na commentaire solo na iba jeune kutanga et puis biloko fo soko lambi ko tira ba voisin tel ko la lokumu ressemble pas pamba pimena bango ba bango na selo me botika na rankine ke lokumu etika na yo ke o tshela bango ba kendo yo ke guma be lokumu na yo esili ke ba za na technique de guerre yo mona sa madame mukono pesa mbonga mukyo ke wenza même ko tira ba voisin te o ressemble sanga na quartier yo mona ba wenza msuna pera madame tenga mona kenda ngo ava 17h30 bango mona katela ngo corne neko kitele wana zo ganga oyo nini ngabi mama soko de facile ngana ban tant que la moto qui peut plus changer solo basi sa quartier ba comme na pompe ko to comme pembe na pan apoto zami na kwa pompe misuka na mo ngabi keba mama la licode 4/02 soko fongoli ba monito cholami tikaka sele panza na ba ke na sango yo bi shema olambate oza mboka kwata tala soko biki leader a pays to ko ya manka biso to batabi yoma nana ko kosa nana non peut périmètre kokoli sabane za technique de guerre muke so koki bana 5 to so ki makisasa oza compétent ngata bana ba 14 na bana batatema siboya na beta ka ba kopa $20 bo sambwisa fufu na quartier ba ndako penda fufu bo tande na sambeto yo bishema olamba te wo banda bana na ti tango sala musala longando sala kati ero po tukala na doanti moi ça so kwese na ndoma selo mabe bana so ba koki lete ba kokokate ngako kokate kufa to banda robota mususu na komi pire zo keka na ti to kufa ngona ba charger bango potote masangu cha mungwa yo kotina bakopo te kaka tina basane pa epanzana zoma pakata kata bwaka loka banu baolela bango mona soko nimba na zelo mama koko bano éducation muke yo bichema okolisa bana te yo zo ki marisa tala o comprendre na comprendre Teresa moko na France wana na moni na ville ya Stenche Gailo VIP icon donc azolanda émission oyo Pasteur John Sikoyo tout le belano ni kambu nani ya bato bamela bato mbongo mutu oyo amelaka mutu mbongo pese mbongo no pese confiance oleka zongsela yo na mutema moko wana ya riva e ol mato kitatoke na Europe eza comme mama avantage baboyango ngata yebisanga ke loko za pia ko to moni $100 o mutakwesa kyango nganga tota senga na kotika na ndimi efe mena na lokota oyo goya na ibiti mama tona monda ka isala conseil na pesa yo ngaso mokatele ki na mona liboso kwesi 1000 francs na osani na onyata na 0% so timbeli makasa pe na kosi aya yo ma tapé dans la sayo faut pesa ngape ndi sa bonus po na nyateli yo na ndenga protection longola 800 pesa de 200 ba commission tu eza calculer tala na kotira ko pesa ngote pesa monda ka isala eza mondi moko kwata sur kwata so za boboto continuer so za mtakwata toke tout au repentance kana na sima est-ce que kolom ki la pona batu bauta lolo bakwemba mo bazaba santo bato yeso pona bazo sa miracle bauta mama ba santo baleka na kwa na kwata na tindité na pesa ba périmètre ba diffuter mse komela bato ezayete oh ya yona aventurier banda na sel ba melanga mbongo tala moi chana ndeko yana pasi mso betel batu ba cholio batu miso zo mona mama ofinga muyibi foti na été condition kuntranga nango esugisa ye ora za motema malamu kolekata bato bien condition conseil na pesio yango moni soko lesa kabana bien te kopesa bango bikila makasi te bakota na ndako avant sinon to bela kwa shoko na sa respect eza risque tika mwana yu ayungana ndako akaka na peso conseil yo moninga na terre na facilité linga vi kanga na nzambe koyoka batute landela makamote meti etindi soko melinga mbongo na boy pete mesala attention et puis na betoli solo moko boy ngape mtu moko melaka mbongo mais ndenga zongisa yango na même na technique de guerre calcul basé nabika mwende ko zumbo nanga na yaboye natali côté kwa soda alinga na force ayeba na trop natali côté be koka na me ko senga mbongo ofuta te lobi ngo na tongo na kenda na luka 3 ndika na chango na moto ezika na longola na luka singa moko ya rouge na tobola na kati na kangalo ka mutabitumba makasi na zo ka mukemka tana côté ngabika nganga yo na bandika sangoni bien orena lobela yemo na zo parce que bande ona kutepe po babomba gemi ngabika ngana koka to ko boma mutu luka zo kufa ka etalinga te na kutubela kaka yo ba Dieu na senga na bushaka boko muke belonga côté poi to atalika ndika ko zika singa rouge yo ba moko
Oh nini nga habitant biloko na to zaka babinga mutale mbongo na ngale omkola su ya suka soka na kendi ko beti kano pe na mutepa e pasuki yo mona makam tichane banda ko mbongo kongola mapa yeba technique de guerre nataka yo na shima bima ndeni na zako bala musinga tena zako lala ayoki masolo son tana ba mutu kana se muke na regretter sa motif anga ye makamona ko ka koleksa mutu tenga ye moko eza nini asa yokaki nabika te tika kaka nasonga yokatezela mama ekoka oza kwa tatala mboko challenge soki okepa bato okuti moto sika bando dongola pondu po balamba ko fanisi maboko nyeto kwa mopaya bakozongisa ava biloko ebela bena pusana kitunga ngo senga pe pondu bando odongo yebaki na komi partenaire bakotiki okende te zela manda ndambu selaka schéma vie mabena bino boyabi yaya bopona biloko na misili kwa tala moninga atole museleke te soko expliquer nga na kodunda ye kana mboka kwata kisasa eza base il faut kokola na kisasa fo za mutema makasi lokola ebembe ata baleli kola mukate mboko tala bona ba chaîne oyo na ba chaîne oyo tomona ke baboti na mobile nde balobaka eno mabala papa na mwana ekoka mwana kate soki mwasi ake na ye kolinga mobile mosusu ekomi problème conseil nini okoki opesa na bango te kobana na mobile eza problème mama ozoloba eza tu eza na vie difficulté musu ekabola bato balingana na bango me makoki ezanga bakabwana makamusu ekomelaka biso mama kosenga yango te kombele bana mibali banda batia basi na ndako na misala mame bilongi etengama biso nyonso ndire bakamie tutana fo badeborsele mutabela te mazosila soko koska odimina na récupérer difficulté mama ngashima ko chama sina ndako eleki kisa malaria na komela chama sina ndako mona makam mutaza na masina ndabana ata so tanga 20000 francs azawana te lelo bakolia lobe ko uta wapi yo moni tata bana nyo salala jamais 100000 francs pour moi na mona ko tata ucholi ko so moni ka tata seke mbongo eye na mona basio bana basambwisa bango na banzela akeso mbatina tongo ba mela mema mwana boutique miso kana na bombo mwana ko beta mwana mama ko beta mwana maboko kana bambata na maboko ya eza devoir à mwana sengi bombo yepa mwana sona sombika bombo apa tina biso za mère le bombo to cha Lipton pour Lipton dana kateza yo so mwana ndako zo pesa 4000 francs calculé so konika 300 nyongo ba moto komi décadence laisse madame sona pesa ka 3500 yo mo bi code ko lamba ka 20 zela ba tutu ba lamba kongola mbonto na bango ko équipe nationale makana bango sotu senga mama filotiki moto elonga na yo tro makala machaka mama kuku ezuwa ti makale to nzungu ebe shema rolamba yo ngana okima gisasa te na yebi shema ngato ko nuna bana pe bobwaka misini na balabala bana bazoka misini wapi sakana nga technique de guerre wenza 19h30 misini nyo se lembe tuli pe wenza kota wenza kureka e kata maike de chambre fadi mama zotala na bwaka to na def sana wala na 1000 fois kinelo nyo o na mo edo ndoaki tango zaki malili yeba shema yobi gisasa te so bi technique de guerre te ko kufa wa biso to za nga to ko talo la kotala boy tala conseil no pia yo longola soni pe longola souci to senga mukilité ba chabiso ko cha na sel raparo na koki ona koki te talinga te yangani ce que tangama na romona ngo so tangama te tikanga bo chevika jamais likelele abanga nzoko na zamba pa lekena munene fulima ta zaka mukena zamba matiti nyosa mikele ka kena milai ne pas dire zaka na mo adivite na zamba eza na quartier musu na zamba balero ko kota to so basingi permission pa ba fulmite po soki ba boy mala la wana amekola ta na mo so ba matele ba suro kimate ye kolo zamba me kota na balingi mutu mtazo donda na terrain na ye keba yo na ibana te na zo donda na quartier na za na bala moi cité na benga ya to fana mais na zamba bokilo ba pesa ngare respect tant ba yaka na deux fele masangana tike tant okene bokilo mabe et pas bokilo soko leki tike sangaka apia ka fufutine alamba ka fufu au faut kende frère kotonda na mona mobali ya cha alliance mais bazo tonge na ndenge mabe na ba famille mais na mona mobali benga masi ya to fanda famille masi ba beta ko ai ya John vanda a mobali mama toza beau frère mais na kanga lupangu te o to ayaka azonga na bombi na kondi manatika ko sona na quartier mais na deux fele masanga langwa kende na ko defa ma pa bosele miliki na sima mama na dollar na ke changer na wento futa ka nyongo te na ndimi ko sona me bokilo ke na sengo na sana quartier na ko kima mukolo garantie sa mulai yo lokuma famille bebe liko na yo na ko defa soko ko ya na futa ndam na ndimi ko taba locataire na signer mikanda na futa na leta me bokilo ke na sengo yo bi schéma vitala so yo kinga basi retourner vraiment
Nzamba pambola. Voilà, tout comme cochité vers la fin de l'émission Nabiso. Hein? Je comprends très bien. Je comprends très bien, Pasteur John. Moi, si Nanga, ça toujours à l'aise. Oh, qui m'a dit, Babokilo, tu vas comment fana. Tu sais, nous sommes keno kaka. Yaya, zongela ye. Tout le monde a beau faire aboyer. Te. On a kanga lupangu. Te. Ndena zoka bango pe tala. Ngana, maman, so bi stratégie ko vivre te. Obi ma fo mutu. Okoza na mbonga mukie me ban comme so patron. À partir technique ko sala. So bi chemin vite. Non ba no vérité. Au moins vie exact calcul moko ezala ko la match. Terrain bale na mise mona na munene. Tango ba ba tellement pas banda match mona kaka. Mais tango bale tambola na système à jeu pesa ka terrain kitoko. Yeba stratégie. Ko yam kili yenga te talaka poste nzamba chayo. So ya numéro 2 ko mataka na attaque te suka na défense. Yo ya bi wa ba ke na bale na attaque o mati défense o kitoza wapi. Pays au fandeli gouvernement yo ba ke na match yo na bale yo au juste ozawa ba ko pa quartier pour sala ka musala ko senga mais au sape mutama bukana te yebelado ke ba mikolo pemena ko nuna mane feye to mina demi finale avio polo longwe nana yaki nana tigela ba leki atabo mengote mais ba mona ke ya solo ye c'est to senge 100 francs tigela kabiso schéma na mone bemba mobola batutu ba sepe na famille ki mobala ake mwana pesa tika na kimia pesa ki lisuma mais moi si na mutu ambeta zo la moi si na vérité parce que mobala kimia mageto asanga kimbongo mobala lingenga na vérité ablaxa nga mukia za ko linginga na mona pe mutambongo akufa famille ba regreta to perdre mutu solo mais moi ça bina du chance mutu alonga nga poka kele kaki makasi azaki na mbongo manzo chesinga na kingo tala bambanda ko gangela ko finga mais so ba frère ba ya bare bango na mbo moi ça se mona ke nazana sapato kitoko meza numéro nanga na robela makolo pa tika longola sakana yo. Voilà, tout comme presque à la fin de notre émission, on a la moni maman Ato Inda madame mon pao donc 4 fois par an, na moni maman Zoé Sengana na Poissy. Donc voilà, Pasteur John Siko au mot de la fin non déti koki ko zalanini. O batu ba koki ko conclure ezani na soupe émission. Conclusion pa nanga zakate nga na te armatel ko biloko fete. Ba tiango ebele nyonso se pelise mo toka ba gunyonso. Otoka gumuté messe. To la peut-être base retourner complication. Vika ka yo mokolo yo linga yo. Ya na moto lingela yo moko leka yo te. Na mabena malamu nga mokolo nga. E simba te tant que bokomi na rompe liwate bo pesa nga foti te. Parcours à vie na senga ngote ko na famille pauvre ko la libanda et pas na bino sa libaku mais makam na kutana wana vie et tina na kende bongo. Conseil ba na tu bala libanda ba bima misala mo lilité hein. Ba kutana ba parents moko alata kitambala kende ke église mais kabula ba fufu na parti pris. Asa mwana ndek fala kuboya ya fatangwa yaka ondima ya mendenga liaka na ndako mona ke kakeza misala makasi ye me mkuu wa misisa ye alala kana mbetu me makambalo barane leki ba film eleka ba pota eleka sodo akenda guerre yana bana musumana ba 9 12 ans makambalo bana na ba famille ndeko moi sito mobile makamba yoka eleka ta sodo akenda formation musala soda mwana ndima tena kela na wenze ba cholanga menaza na kimia mutango tonga mala lesi batale bele surtout mutako seleke makama misala molili mutango so akenda ke église ata selaka mabeba ko ba ndenge faut sala attention moni keba ko jijara mutute conseil nazo pesa to moni mutu ba défaut makasi tikanza ma pesa faute yo pesa ka conseil te ki mutu mukilité bouger boito zala boy nga to kutinga kwiti zela kwiti na ngesi la bongo tunanga makama na ko biso tinanga na kitana lotoko pour ande makama makasi bantu ko langwa nde lotoko keba na vie batu nyonso basenga de faute yozo seka sapato sika pe tengama oseki sapato pe tengama sapato utana magasin sika lokole lata ende tenga misaye tout le batu ba mukili ba ya bien makama kutongo na vie de tenga misaye soko kola bien yo mengate okole kanga na âge okole kanga na nini mais makam na mona otikela komona ngote bon mengo eza base te po batambongo ebele bakenda ko mijambika batika mbongo likamuso le kai passe soye andima kufa tika mbongo mais yo nanga soko zimbongo komi à l'aise na te ya bien mbongo eza suka keba mbongo eza bien pour nous servir mais quand on n'a pas poche tout temps non le monde mutambongo ta santi 30 docteur mais malade bon mieux par rapport à mon bola sengi ki sa massa za tilo vivant zonga ba mema bino fombango bo pesa mo confiance que le kabatu bo kwa na faux poule so to ba challenger non pia mutam ki respecte isuka pour mukila fait ça les ma fo mutazala n'était ça comprendre yeba ko tambola otango tanga ti yanga nini toke est-ce que métier mo ke tongisa banda ko kan chiki na tuni métier mo ke tongisa banda ko ka école et bela ba commercer ba somba banda ko basate et bela ba courage ba basate et bela ba beta ba payanda goûter ba sala ba musique ba beate boniko tala so zo pesa remorque valeur ko le kamuta pousse no kamo e po bango tu ba transporter pesa bango valeur moko nzamba pambola ambote na ngeza ya
nalela bino tout fort William Anono na Strasbourg pas na 14 gosses base Sarah Aman Oumela ye na Canada so bet kana page ya Facebook Sarah Aman omona tout eza na kati ye so bet pe na WhatsApp 40 36 06 37 65 wa mobimba ye pena ba periki ya sala kama sécurité tous les couleurs à sala kama boko et puis depuis Canada livraison tina ba DHL mobimba ozo yo kanga beta tout nous repose nga raison nzamba pambola na la bino tout fort vraiment bino tout botikali base to la petena ba tout bazawa bangonde ba pilier mettre place à ça 615 place boza bino tout base et puis yo ebikaka auto na base à 15 mairie de Mbel na limité yo kanga bien ndeko conseil empêcher le moko nzela ya vie ezaka na sengolo kwa plateau te nzela vie ezaka mingi na licho selo batu na monoko kanga mutema kende leka na suka bakobetelo maboko nzela kitoko bomba bamanga kutela te surtout soki ekole ya pembeni bana mke balekaka misu likolo nzela salite nde bomba bomengo po batu to bango lekana po na poto kota na katikati kopianga reso mama soko chola mito sekami te récite eza te na vie fo yeba leka na kwata yango moni nzamba pambola ebele bakenda poto na avion te bakenda pe ba clandestin mama komona mutu na poto azoba kotinda bino 100 francs keba pimela mutu mbongo bombise maloba malamu pourquoi na pierre na kotala bando cholanga na mona mutu apesa bango $5 tioso bima bazotongo na simon dire milingo tiki ya mutuka ngo ozoka pena sima okobima meme misu se bembe kuta yoka ngo bando lela tala to mona ngo ngana kena pa bandeko mama po bapesa nga $10 kako misala na sala koleka ta boy yo torsiona loketo komi na passe na mati taxi bis nangi bisa denda to gangira chauffeur nyom tatine ngana saki boy kuna o denda na mabulu tro anjo ne loketo pa kona niki kushimi oyeba awa tala sala entrepreneur kende ko pena baninga ba chula maison na station ko bizala bien ko tambola ba bande ko fufuna ticket ko mona mamona mbwa oso tambwa na 11 na mozo kutu na nzela nzozo telema na pio ndire mutabungi po moye kit okomaka pa bande ko kota tamza oye mwana mama landa bango boke na wenze mama okozonga deux fois na moy so boy fufuna ozaka rotili de pesa na antenne photos oso kenda wenzo motu na bakolo wenze ske bonisa wenze zate to somba fufa machete tika tena mbonga mai okoyeba e komelanga obima commissionnaire mbonga fufu tala makamna mona okopikwa makisa so ponu na petala kosaka na konuna te so kokita na pesa conseil kufa po bolembisi batu vraiment nzama pambola. Merci wana comme na suka émission na biso. Merci Pasteur John pour respect pour respecter air. Donc oyambi biso pe kitoko merci mbala sima pe oza toujours les bienvenus na chaîne biso la dose officielle. Bon s'abonner massivement na la dose officielle. Vraiment la dose officielle talaka batula petango base. Tu fungura ba périmètre tout carré. Conseil na opesa moni biso ba oto bimaro la lipapa. To zaka mutu na makolo na lera pasi na lera sukola ka ba toilette ba kopa quartier na couper alulanga. Mais soka beti kopi mbonge bimi na poche ndenga sundolanga ke pona sapatu koka moi. Sapata sala nini balula ke lera nyoso na sika bisengo. Diffité ninga za na lipapa memanga ta na fête té. Mais na pesa ba ida mbo ke ba zonga jigamgo comprendre schéma onde base. To la petami balem go to kozala. Nebisa dia batu. Na remettre la bino calcul ya plus c'est l'axini plus c'est en hôpital plus c'est en pharmacie plus c'est en église plus c'est na cimetière plus c'est lobini bon on a bête bino tout reste manzama pam. OK, merci na très cher abonné de la dose officielle télévision. Merci na abonné nyoso balanda kalamba pe de la presse prendre ndomba donc merci pe na caméraman nga wasaki wana na sima caméra celle qui était derrière la caméra Christopher donc mon caméraman de l'X quoi babi mobali ya mesure nyoso donc yé mobali ya mwindu et na moni pe Orlili Kisa ma star donc ma star préférée je te salue na profiter pe na pesa bamboti na DJ na Mal Drake donc bamboti na yangwana na Sydney na batu nyonso o balinga kalamba pe de la presse o poyo kidbanga na ote kosika te mbala sima to koyamba isusu Pasteur John o kozwa libanga na yo donc restez toujours branchés na la dose officielle télévision. Quant à moi je vous dis bisous, bye. S'abonner massivement à la dose officielle.